Bino mibale nazozela bino, napesaki bino 10 minutes, bozokende kaka. Lelo ngai na bino ata journée mobimba. Po bokokanga moto moko ndoki te. Bokoloba te ko balongoli ngai na mosala mpo manduki yango osimbaka. Ntango oyebi kopanza yango te. Itisa manduki na se. Longo longoli pièce mobile te. Longola pièce mobile, longola eloko oyo oyo. Oyo oyo, longola ba verrou nyonso ba ressort wana olongoli te. Ressort récupérateur olongoli te. Bimisa ressort récupérateur na yango wana. Verrou wana. Voilà. OK. Monsieur, yo olongoli pièce mobile. Eh, zongisa. Bozongisa yango sikoyo. Bokokanga moto moko ndoki awa te. Yo moko nde obima ndoki. Monsieur, kotala motu te, sala monduki na yo. Ozotala ye? Eh. Ok. Kende na, na, na nani, yebisa mabati eh? eh na porte. Monsieur, oh, oh. Na obimiso libanda sikoyo okepe libela. Kosala mwa seki na nga te. Oyo eza charge ya République mobimba ozoyoka yango. Yo moni yango eza muzika mpo babanda kolakisa ndenge bafongola manduki. Osali déjà soki 30 minutes ekoki. Monsieur, yaka bino mibale bozwa ba arme oyo bokofongola yango place wana. Likola libaya wana bino mibale. Zwa arme, pesa bango arme moko moko. Pesa pe oyo mosusu arme. Tia likolo ya libaya. Eh, zela nga wana, vanda kaka wana, ofongoli okitisi, zela nga wana. Bengela nga commandant.